Bolingani, Malam, Alinga Capona, Posite, Alinga Capona, Bizaleli, Yangona Bengi, Yumuningai, Alisoloya, Uli, Aloba, Esalakana, Oyore, Tundi, Motema, Suka, Sembe, Boye, Bimisa, Kozalana, Moninga, Malamu, Ezali, Bozina, Tangwa, Mpasi, Potoyako, Sungakayo, Soki pasi ekomi na motema na lapinda ingai pona yona kosala nyoso ekoki na moto kosala ye olangwisi motema na ngai ye Yesu e Yesu e Yesu e yo moninga malamu ye Yesu e Yesu e Yesu yo moninga malamu upekisa makambo etungisa ngai o mobembo yangana yo yesalema na kimya tole sana mbuma polingo na pesa yo masanjodi pokitisa kembo na yo kanabika kati na yo pona yeba yo na musito Sina ba pota deception mokili na sana nuna se a emotion ono konangeza na nukilo e oli pore polisanga masanjoli na kokaka kofanda kimia te soki batangi kombo na Yesu motema epelinga moto osana fuka na sanjola yo e Yesu e Yesu e Yesu e Yo moninga malamu Yesu e Yesu e Mosantu e Yo moninga malamu Nazana nolenge na bolingo Na yebiko lingate Ulangu simote mananga ye Yesu moninga malamu Nabenga yo na koko nini Nabenga yo papa na bana o fololo ya motema ye Yesu elenge ya motema ye Yesu e Yesu e Yesu e Yo moninga malamu Yesu e Yesu e Yesu e Yo moninga malamu e Yesu moninga malamu e Moninga nanga Moninga ya tangu nyoso Yesu moninga malamu e Ayabiko bomba sekele Moninga ya motema o Pona yo na la pinda ingai Masina na kosala nyoso Esengeli na moto kosala Pona yo na mipesi mobimba Zoto bozwi na ngai nyoso Kosalisa minanga pengo Moninga boye na mokili azate Asasena yo mersi yao Molongi mote mananga Yesu ya mote madio Oh Yesu we Oh Yesu we Melodia lo yembo nangai Nasako kumisa mokonzi oyo Yesu na anga ya ya Yesu Yesu Oh moninga malamu nangayo Yahweh, Yahweh,
Olongi motre mananga. Yahweh, Yahweh, olongi motemananga papa, olongi motema, yamo santu eo, Yahweh, olongi motemananga, solo, olongi motema, yamo yenge beneo, Yahweh, olongyo. Longi motse mananga. Na bona bunda na volonté na yo papa olongi Yahweh. Olongi motse mananga. Moto ya kanda kanda azwa dusere a molimo. Olonga motse mananga. Se t'appartient. Nanga yaya. Mabelo yo elonga mabatiaka yango bendele Otia bendele na motema nanga Oh, olongi motema nanga Mabelo yo elonga mabisika ya esengo Yahweh, Yahweh, oh, Yahweh, oh Oh, olongi motema ya mosantu na yo Yaya Olongyo, olongi mote mananga yaya. Olongyo, ah, olongyo, olongyo. Salande ngolindyo, salande ngolindyo, salande ngolindyo. Je te dis Jésus, salandengo lindo, eh, salandengo lindo, salandengo lindo. Que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Denge na yo, olingo, Yesue, salandengo lindo. Olingo, salandengo lindo, papa, salandengo lindo.